mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonana katempeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus makambo ya mboka ezokende na ndenge Nzambe alingi ntango mboka ezotama malamu te nerve na ngani naza nerve te se retrouver na vona bisengo lokola batraître batondi na kati ya mboka oyo surtout ba homme de Dieu alors bolingo mboka eza te la politique Roi Désiré Kabila musée Nzambe ape merci kazali atikela biso discours moko na mboka oyo ozala homme politique ozala pasteur ozala commerçant ne trahissons jamais le Congo mikuna ba trahir l'église to na trahir bon maman nalingi otikela nga 10 minutes na bimiselo kokola zo bananga mboka nyonso ya na trahison mboka na kindeke liboso te internet ya likambangonga te oyo trahi mboka ezaka bapasteur bazongi esuki trahi pour la deuxième fois. Pour vos annonces, vos prédications, vos clips, vos vidéos et autres, il y a qu'une seule adresse. N'hésitez pas à taper www.lesnazarins.com. En ces jours, nous sommes en pleine promotion. Extra matraquage. Olingi promotion ya produit na yo e bana monde entier. Olingi actualité, Olingi visibilité. Contactez les Nazarins. 100% chrétien, toujours vos amis. Shalom chez vous, bien-aimés dans le Seigneur, très chers fidèles téléspectateurs, vous tous qui êtes toujours connectés, branchés, vous tous qui aimez le Nazarien.com. J'ai toujours l'habitude de vous dire que c'est un site qui édifie pas mal de chrétiens qui sont partout dans le monde entier aussi, tous les téléspectateurs qui sont partout dans les 5 continents du monde. Croyez-moi que c'est bel et bien la princesse de l'Éternel, l'humble servante de Dieu, la présidente du Parlement céleste, députée quoi, autrement dit, la fille brillante et le binango, le pasteur Vincent Makela. Mais le temps pour moi de vous dire et de vous annoncer que nous sommes ici bel et bien dans votre émission Table Sainte. C'est une émission dont nous vous édifions avec les hommes de Dieu à travers cette émission. Il y a des sujets très capitaux. Aujourd'hui encore c'est chaud. Benga Batu Episabango qui est la princesse de l'Éternel. L'éloigné avec l'homme de Dieu, le prophète John Ngefa. La mort de Jésus dans le bango qui a Akufa dans les Nazarènes, mais Akufa Kala. Mais je rentre rapidement à la régie parce que tous les gens moment on habite sur l'émission et quand avant tu écoutes en retard mais tous les gens la période tu sali en période ya matanga il y a autres gens on a Katia Christ la sœur Marie Misambo. Voilà pourquoi tous les gens toujours hommage à la sœur Marie Misambo. Mais rentrons assez rapidement à la régie, prendre un élément si possible et nous allons nous retrouver tout juste après. Merci. Avait déclaré, j'ai crié combien le pété dressé. Tango soyez mon colonna sabata. Ye abongisi mon kongo nangai. Bato basuto kingai na komi geri. Pona Yesue, pona Yesue, pona Yesue. Ngayo yo na panda kina beteza e. Nazanga kamoto abwakanga na mai. Baoyo toyana bango babonga. Bayakisi maranga.
bana bondeli boyokana betela bino bisolo boyokana yebisa bino sekele boko comprendre esengeli bolela te banzete misato balonaki na zamba batuni nzete basala na yo nini ye nzete alobi nga ntango nakokola bokatanga ebongo bosala boka. Ok, nous sommes déjà de retour. Je vois derrière la caméra centrale, il y a le beau gars de Nazaré, Chris Makela. Aussi, deuxième caméra, c'est mon frère enfant poli, hein, riche en âge, pauvre en taille, Audrey Makela. Et je vois, il y a plein de gens derrière là. Et belé, bah, je t'ai la émission Oyo, mon fils bien-aimé Jules Dadan. Et il y a aussi, il y a belé, mais bah, comme on dit déjà, qui m'a, je vois, il y a présence, il y a Jonathan Makela, là, il y a Maï, autrement dit, mon frère de tous les temps, de tous les jours, Loaboula, donc, c'est un peu ça, cordon, je vois, il y a beaucoup de gens, pourquoi la tangate, mouto, ayaka kotike langa biloko soki na tindi avant. Donc Nzambe apambola lipasa, lipasa c'est son nom. Sans plus tarder, je dis bonjour l'homme de Dieu. Bonjour maman, la présidente de l'année céleste Nzambe langa pambola yo na koza susu me bandi ya mbula na kata émission na yo. Na mono za malili ya na vrai mes condoléances nous surtout yo. Ngapi na za meilleur te parce que makambo zo pambola mboka te komona za meilleur makambo ezotambola te na marche pays nakozana esengo soki mboka ezotambola malamu soki makambo ya mboka ezokende na ndenge nzambe alingi ntango mboka ezotambola malamu te merve na ngai nini naza na merve te merve na bisika na yesu mais bible oyo te elobi dans toutes circonstances glorifier le Seigneur. C'est quoi constance yango si constance yango kaka na mboka na biso Congo na mboka mosusu ezalaka te kaka na Congo. C'est ça le problème à rôle un prophète, rôle ya prophète yango wana rôle ya prophète na temps difficile nzambe akopesa capacité abima aganga aloba bakonzi bato nyonso bayoka bapesa yango rôle ya prophète yango wana circonstance yango ezaka na mboka na biso Congo ezala kote mosusu te mama journaliste na ye moko bozoluka nini yango na Congo. Nayebi ke toza na sujet na biso teme na biso ya bien bolamu ya mboka bolamu ya mboka mosakoli yebisanga nano bafete eleki ndenge nini mpo libumu bini ya malgré ozoba makambo mboka etamba bote libumu yango peinture ya bien bana bolo baza na poto bazosimba malamu mama fete ekoleka malamu mingi te parce que nga nakokolia mwa loso nakokolia mwa eloko mpe baninga mosusu bolamu ya mboka to ya fete nazali bato nyonso baza kose retrouve soki ngai moko naza kose retrouve naza na bisengo lokola batraître batondi na kati ya mboka oyo surtout bahomme de Dieu. Alors bolingo mboka eza te yo leki bato nyonso naoyokela bato mawa mais ngai nakoleka bato nyonso akokela mawa te me nayeba nazalaka na pasi ya bato. Yesu ayaki pour partager souffrance ya bato na ye elongo ayaki mpona azala riche azala baron atombwama te role ya mosali na nzambe yango wana naleki bato nyonso te mais mission nzambe apesi ngai na vivre na bapauvre longo. Napesa exemple omoni nga mama aboti nga avandaka na Suisse na Genève, papa aboti nga avandaka na Suisse na Genève, famille mobimba nini pasteur John Gifaza da mukolo alelaka papa bana mama baza na Suisse na Genève babongiso te kwa mwenga nakendeke na yaka eza gravité nazokende kala mingi nazoya te mais soki nazali moto nalingi bafinance nakovanda kuna te nalingi navanda na bato na mboka na ngai tosouffrir elongo tozapela esengo na elongo mboka ezali ya biso nyonso esengi tozanga esengo nango ezali parti moko bazanga esengo nango te nzambe alingi yango te mpe akolingaka yango balobi bosambela mpo na mboka na bino basala nzambe napesi bino matondi ya mpo bolingi mboka na bino mingi. Mama moto alingi mboka na kotrahi mboka te moto alingi mboka kotrahi mboka. Napesa exemple na politique Roi Désiré Kabila musée nzambe ape mesika azali atikela biso discours moko na mboka oyo ozala homme politique ozala pasteur ozala commerçant ne trahissons jamais le Congo.
Mais là, il y a côté. Oui, voilà, merci, prophète. Mais le cadre un politicien, parce que à tika qui m'a le mboka, pour trahir mboka te. Prophète. Trahison. Maman trahi yo. Et puis c'est madame a trahi, il y a un appelle le trahi Congo, d'habiter. Bandini Kuna a trahi l'église, n'a trahi. Bon, maman, la ligne qui l'a 10 minutes, elle a démissionné au cours de la journée. Mboko nyonso ya na trahison mboko na kindeli bosote. Na repose exemple. Basali Nzambe, ce sont les experts du monde. Après Nzambe, ils ont basali Nzambe. Alors ceux qui basali Nzambe, ils experts, na repose exemple. Ata président roi Koufi nani, même imam azanga pasteur. Hein? Même basali bazanga pasteur. Okomona soki obstacle ezali bazo sala ezali omona moto esuka moto Nzambe akoma rapona nini asukisa nini autorité ya moto Nzambe leki totena mokili. Mais quand tu vois na kati ya mboka basali na Nzambe bakoti na trahison ya koteka mboka, c'est plus grave. Là Dieu n'est plus là. Na ko pesa exemple tikelanga 10 minutes omoni toli na mboka 10 minutes ezali mo bele mais lo ba pesa na moni ke fona tuna na otuna tuna omoni toli na mboka soki moto akolinga mboka akozanga bolamu ya mboka na kotrahi te. Tomonaki na livre Néhémie, tomonaki Néhémie akendeki na boyinu na royaume ya Perse na Médesi, roi azalaki Artaxerxes, et Néhémie azwaki ngolu ya kovivre azalaki échancé ya roi. Donc moto azwi koleisa roi oyo aza na kati ya palais royal yeba lelo ovanda na ndako ya Kabila, ovanda na ndako ya premier ministre. Mais papa toza mona musala il faut mona balopango baniya ya zungo lwana malgré bakemaki na esclavage na kati na pasi na bango motema ya Néhémie ezalaki na mboka na ye Jérusalem. Malgré azali kolia azali komela biloko tu ezalaki na Jérusalem, mikolo nyonso azali kobongola Nzambe. Mokolo moko azali na palais royal asisi mosala azongi amoni Anani moko ya bango azalaki atikaki asechapaki na oyo Néhémie akei epai na ye kotuna ndeko bone kuna na zote ya otendeni. Il y a des histoires pour te maman. Une question simple, nani a trahir yo pe nani a trahir mboka. Question c'est simple pour internet c'est kamangonga te. On a trahi mboka. Ezaka ba pasteur, ba zone il faut que trahi pour la deuxième fois. Oh, on nganya c'est pas là qui na ngote na yé internet pour la dénoncer tout décourager la situation wana. Ezali malamu te maman. Balingi ba trahir to de ba trahir. Pas ça dimbo la trahi de fois maman. Hein? Là, il s'agit de 52 000 $55 000. Au devant de la moi-même j'étais là. Surtout le tchèque d'Aïsland, on a un coin. Oh, bah ça le premier trahison. Bah, Zungoka, bah, quand ça me convient, tous les amis, peuple, bah, passer bas ma joute. Bah, passer bas ma bangote. Zamba rejeté bango. Deuxièmement, quand le macambo dit que nous, dialogue, bah, nini, et sur les cacates, la mini taille. Au moins, là, le ban, on a tout Nzambe ndio abatela kavia bato Nzambe tuté okona na lisasi no basoda biloko pamba Nzambe ndio moto ya batela. C'est pour cela un prophète doit perdre la tuté. C'est Dieu qui le protège. Nzambe apesi ba autorité koloba ba konzi ba sali na Nzambe ba peuple ya Nzambe ba yoka na boni kamera na bandaka wana ça ne peut pas se colère na e bandaka se ba banga katwana malembe ça va malembe toke déjà ça ne peut pas baliser pour ça mutu mabe. Pourquoi maman mboka tona passe autour de la bonne année, la famille a créé la bonne année, la zone la banque Bakangi, le monde de le 31, le 30, le 29 à la banque. On a souffert. Quoi parler, c'est d'avoir quitté. Sauf les validités. Et nous, comment les 24 ans, collier comme les validités. Maintenant, c'est pas pour l'année. Attends, alors, je ne suis pas dit d'être un homme de Dieu. Il y a un 4 ans. Dans la base, c'est un 14 ans, marche na bango. On va marche na bango. Maman, vérité, je vais vérité. Moteur le kio, pesa le kumu, pesa Nzambe, merci. Osimona, ya mama na somo tana mwasa kitoko na ndanga, mwana kitoko na ide. Mais bato somo na kitoko na ide. Elo mona sepela no papa John, so fongolo zonga asima, ya mozo banga. Ngala ebina makamto yebisa ngai, ba trahir mboka ndenge nini obi ba pasteur, euti na mona ngate.
comment la procès alobaki ebo sangana bokoma mutu moko boyangana na lobelote ezo utana mna prophète John Gefanda za ko informer nga na bino papa ba pasteur ba trahir mboka bazwa ki boso 52 000 francs olobi to kono de la 50 000 bazwa 2 millions de dollars j'ai dit besoin tango motawa et koningana c'est tangana c'est 2 millions 500 000 dollars. Pardon, on a quitté. 2 500 000 bateaux de stade de Martyr. Bino va passer dans cette équipe Nabino pour beaucoup ça quand nous avons la équipe Nabino. Alors, quand nous avons fait une ici, comment la catholique était catholique est universel. Non, dans l'église, on a dit ça, nous va continuer à la hein? Au moins, politique, nous avons chanté des prophètes. Et quoi? Au moins, le régime, et quoi? Dieu l'a rejeté. On dit, un prophète de l'éternel. La banque de l'autre, quoi? Dans le passage dans le baquet, bah, du film catholique, on a fait la salle qui m'a fait des martyrs. Mais catholique, attends, ça fait des mots. Il y a des salles pasteur, on va attendre ça des mots. Pasteur, il dit, moi je passer la salle à ton ça à plein de va passer continuer à bêta ba plein beaucoup bah ça va nous ba maman soit disant ba maman 100 jours hein tout le monde on a habité sur ba tchar ba rideau tout ça yo ba faire la coalition non 20 000 membres en l'église on a 10 000 membres na ça quitte à 10 000 membres mon langue ba ba tout suite à 500 maman langue 500 jusqu'à 200 faut pas besoin de 30 faut pas de 5 na me connais allô je vivre là aujourd'hui quand on église voilà ba Jimmy Chwaga il y a 100 000 membres. Il y a 80 000 membres. Personne. Personne. Combien de membres? Là, non, tu vas s'en aller tenir. Tu vas s'en aller coquille. Pourquoi? Eh bien, tu vas regarder l'église la vérité. Tu vas regarder escroquerie spirituelle. Au bala, au pangolana, au zone là, on va se casser mon conyamboka. Là, on fait le mission. Maman, nous sommes capables de remplir stade. Si on remplit stade, c'est quand catholique a reçu la casse dans le catholique a universel. C'est le monde entier. Non, on a le pouvoir catholique. Personne. Si on a la femme, on a chrétien petit. Mais ok, non, madame le prophète. Réunion et c'est tous en cima. Réunion Zalaki ou à pied. La bandale. La bandale est pas mal. On va tout faire notre renaissance. Qui peut la renaissance. Après, comment on tout fait? Renaissance, nous sommes à Brazzaville. Moi, il faut aller la bandale. Et que Kiriwana. Maman, on a dit ça. Même Kiriwana. Il y a besoin de dénoncer. Donc, on a créé Mboka T. Mboka est en Rabassa, il y a un zan de la trajectoire. Des prophètes. Donc, malem. Pour nous, tout ça, côté la Boamuka, to gangangi, à qui ne peut l'ôter, à comprendre peut l'ôter. Moi, la zan pour ça, bateau, voilà, n'abisso. Naba Kondi, Naba Toba équipe, Naba Toba pas plein, Naba Toba plein, télé, tu vas 300 boy. To comprendre. So, on a 20 15 ans, on a la vérité. Et c'est nos ministres qui m'ont engagé, mais on va continuer. On dit, pasteur, on a 10 000 membres. Sur le temps, on a une vérité, on a mais on a 5 membres à tel bango boso ensemble ba mérite vie internet attention et pour ça que réunion na bandal ba ki réunion ba pasteur pe ça les maka ba réunion ba musicien pe ça neti biso tozaki na réunion ba musicien pour na likambo ekoyaki ya Sœur Marie Misambo au pesi ba condoléances te un plus na même question na zone pour maman Marie Misambo vraiment amna pe na identité papa maman na on a soumis ndeni amna e pe na kati ya esika peto mais c'est Marie Misambo mabe ya mboka na biso c'est ça le mal de notre pays ce qui nous a vivre boy d'accord ba makambo nyonso ata Barabas akufi lelo kwa Barabas azaki malamu Barabas asaki boye yenda sofaki Jésus yenda mama mabe ya mboka na biso c'est ça omona ngana akufi la vérité oyi biso basanga nzambe tala donc nous nzambe apesi na motu na kati ya mokili ezali ka vie éternelle te ezali longue vie et nom de Dieu c'est lui qui a Dieu autant na konfina Dieu mama obeta 5 ans obeta 5 ans quand tu vois nzambe azuri na motu na ezi ya moke il y a quelque chose qui ne va pas attention attention parce que nous avons la télévision non Jésus Marie Misambo te azali mosali nzambe nzambe aboti na mélange nzambe ya boyi gauche à droite nzambe alobi na tindi bino epa na bango atindi biso epa na bango totia bango baya te bon soki toza bango bakomi koteya biso tonga epa na bango soki tozali ni confusion te soki bango bakomi koteya biso to epa na bango tomoni yango nakopesa nzambe l'église bato bango babina
ba marque ya boye je me moki tout la carte église mais nzamba za wana oso de uta la lo mazela na te to so bina ngo na carte na bonzambe bonganga na nzambe bonganga quoi ça il n'y a pas la différence la Bible des hommes c'est sa vérité Malachie chapitre 2 verset 18 vous verrez la différence. Ceux qui servent Dieu, ceux qui ne servent pas, regarde mon frère prophète, bien habillé. Tant qu'on a mis la Bible, tu entendez? Ça va dire, j'ai mon cas battu dans le Bible, prophète. Là, jamais avant notre amouki. Et moi, nanaka, maman, nous avons des sortes de paix. Nous avons fait la paix sur notre mission. Ce qu'on bat une mission ailleurs, comme on banquier. Coco, il y a une maman. Nous avons fait notre même longue vie. Alors, elle a l'écrit dans le mission. Nous avons dit ça, biso ba pasteur, ba yembi tout ça là. Parce que Dieu va frapper tout le monde. Tout le monde va frapper tout le monde. Moula oyo, azoboma, na ba corrompu. Bakotika bandako na bango bakotika ba yembi na bango nzambula oyo. Ezali message fort. Au moment où on va basali, appelle ce message fort de la nation pour les serviteurs de Dieu. Et ça pour le message fort. Message à les amis. Message à nous. Bateau va retomber conformément à la volonté de Dieu. Bateau va trahir Mboka. Le collab équilibre, on a 6 personnes. On va trahir Zaka. On va dire 2 500 000. Bateau s'installe de martyrs. On va donner l'équipe de renaissance. On va faire un pasteur. Un pasteur. Nous allons participer à la qu'on a pas trahir Mboka. Parce que Mboka est un conduit. Bateau de Samboka. Bateau tout ça populaire. Même les catholiques sont en train de trahir Mboka. Tout ça, on a coquillé ça. Mboka, nous avons dit ce message. Tout ça uni. Tout ça. To délivrer mboka na maboko ya l'état molini. To délivrer mboka na maboko ya l'état molini. Donc to le baké uti na monanga te uti na monoko na yo ngaka na sa répétition. Donc to le baké liwa ya notre sœur Marie Misambo et un message en kolo. Liwa ya Marie Misambo no azali prophète ya Nzambe. Prophète ba comprendre te. Prophète ya nami ya motuté. Le rôle du prophète c'est quoi? Il prend le message d'Internet, il transmet au peuple de Dieu. Et on a tant de yakala, prophète attend comme ça rose Ezekiel, Ogokufa. À quel bis Ogokufa? J'en ai Ogokufa. Parce que autant que le gars en Zambie, Lucas ne peut pas remplacer. Alors, le message est fort. Les notés, ce sont les messages, il y a escroquerie, les prophètes, les pasteurs, les escrocs. Alors, on a pas cet exemple. Quand le message de Dieu a commis, le même Kiri. Baki ko pesa moje Kiri na otanga ki ba 6 bona 6 ano tangi déjà une renaissance à Brazzaville et tu na mnana ngate ya le bi habité sur à Brazzaville bon toza na renaissance mukonja renaissance to ba ta renaissance à Brazza mukonja renaissance ki ba ni passer dans un monde la bonne on a tout le monde renaissance ma ikuna journaliste azali lokola procureur quel est le rôle de procureur celui qui cherche les infractions yo qui ça la carte zango voilà to que mutalboso yoana ya mi balé ezana natangi bangote bazali mokuna zali benile zali soni zali évidemment pia natangi bato wana te natangi bango so nabaki natangi mbali boso pourquoi barita ko na makambo wana te simbongo na lobby le 30 yo ya journaliste ba ça la carte stade le 30 euro journée indépendance c'est faut d'ailleurs le côté de ça on déjà avant il faut le 30 journée indépendance c'est là journée matin ya martyr et c'est là mais ça ko faire le numba ko faire et c'est là c'est réunion le 30 yo ba ça la stade de martyr réunion but tout le monde na réunion ba ko la famille yo assisté qui na réunion ba 2 millions sur de combien de bazali na bato ngati ba 4 kingote parce que nous avons eu la litombe pour les bateaux bazalaki bazu bandongo wana baza ko se organiser ngo le 30 na stade de Martyr ou bien na stade de 24 na stade de Martyr na stade de 20 mai rôle ngo zani balak sa pouvoir en place biso tozali makasi nous sommes capables mais catholique à libo to ko tomse ordre ba so bato ba ko benga na ba renaissance bazana ebele bébé renaissance à Brazza ah Kinshasa Brazza sur ndele ngoma natali ka kombote ya Kinshasa renaissance ni ya Kenya bébé renaissance est type le plus populaire donc si quoi bakay ba pesi bango des amabé on doit pas trahir le pays à cause de l'argent rôle na biso c'est que zani tout le monde la prend boka président Kabila Nzamba simba motema na déposer le PTCD ce que déposer le PTCD ce qui pas bon ko na Nzamba parce que Nzamba peut être si fort na boka yo d'accord il faut pression au salima mais ça na bato te pression au salima bato te toke malemba parce que bandi pieza ko fongola bandi ko fongola ils ont tala mnona ngate pona réunion wana ngana zala kité nazo kango awawa papa tang bazimbongo wana bino yo zala kité oyoki ngo pa nani
pour te biso na Lazare to na ba ramasité oyoki yango wapi pe ba pesi yo combien oyo moni keza mukie oboyi baba kisa ba pesa na liboso ba pesa na liboso pesa na dénoncer bango ezali na bato bazali na kati na ka ko yandre avec yandre bazali ba bengana ki avec nani yandre de grâce azalaki MRC azalaki ba bengana ki ba pasteur monsieur ba au moins na benga bango il n'y a pas un grand pasteur, il n'y a pas un petit pasteur. Ah, je ne contact mais vraiment. Mais on a comme ça le bota moi na ngolo so na colonel na comme général mais moi na lelo a comme général par exemple le quoi c'est capitaine de repère azalaki akufaki ndinga tikaki lelo moi je peux te dire aujourd'hui c'est capitaine de l'office à l'équipe na nous so ça le kabingo na repère ça d'abord mbie tobani viembi azalaki akufi na États-Unis mais tant que cette section na moi l'homme azalaki le plus fort mutako saute ele ba malamu ngana le baka yango oya ba besa kati yango pourquoi na kati na bato ba kati yango te ba bengana ki ba zumbo ngana zo siko mbongo otambo na kati ba pasteur na ba église na ba ki na to ba tindele bango ba vira ki de mbongo de la za ko $2 millions na ngombe $2 millions na ngombe eza ko ba boite yo ba seigneur za mbongo pourquoi mwana bisa na sanité kaka bino kaka bato wana nzamba boy bango apocalypse 15 verset 3 asandi bango kaka ndambo na peut-être kaka mbongo te sima ba comme l'église Dieu nous a béni abeni na mbongo moyibi escroquerie spirituelle vous escroquez qui maman Galate 6:7 on ne se manque pas avec Dieu c'est que l'homme aura semé il moissonnera bakobuka. Merci, il moissonnera. Naebi que tozo kende pinda kan émission. Prophète John Ngefane mta assisté, atina ki muto assisté na réunion. Mais babi ki ba ba pasteur ba yebanité. Na ba pasteur ba yebanité apesi ba combien. Azuna frappé, ba je rappelle le côté. Ba na disons abi maman. Ozali de allez, tu pèse 10 000 francs s'il vous plaît. 10 000 francs, il y a 1000 francs. 9 000 francs, foutez la banque transport de komikuna na retour, tu foutu na ndong. Maman makamanzande comment na ba business. Makamanzande comment marque wana. La personne 10 000 et puis on a dit bah tout le monde va autant et ça les coopérer bien organisé bande de malfaiteurs bien organisé pour la dans l'état moi je peux dire au chef de l'état la personne message est fort le chef de l'état témoin il pas me dit ça kendiao kaka bango ba kosi me dit témoin je veux que le roi de Zikabaya comme il a fait 32 ans de pouvoir la dernière et puis deux jours le bas de ma président comme le roi de Zikabaya quand bango ba na professeur a dit tu feras 42 ans de pouvoir mais ben c'est sur la terre ben fallait qu'il y a quand bango ba sur la oya suko mais oh ma soeur c'est tu es fait dinde kei pouvoir de comme na suka balinga te pouvoir oyo nzambe akwesi yango ah makambo bana za simana nzambe kana molimo santu oyi ke molimo no mosantu soki na ba te molimo santu mama na za mutu sala mutu matama ba pajero na ndiki omona na bango c'est ba zuba mbongo wana na bisayo basali nzambe bazali ba traite simana bango tala basuda ni ndoki mais yo mutu nzambe baje bazo batela yo pourquoi autant basuda pour nani bazali se reprocher quelque chose. Bon, et tant que bandeko na yo parce que balobi que Bible biso komoni moninga na mabe bien aimé na yo bengae teyaye soka okite zwa mutami baleki nemi tulukana muto wala pasteur Vincent to papa chopa bokebne misat bosema comité mo boki boteye soka okite balobi que zwa soso mutami na ye bakisata mwana Matthieu 18 ba sangisa pesco ecclesia so ba okite yaka oganga ona le Nazaréen mais to moni ça la démarche to ba mona le Nazaréen kilibi na bandi yango lelo yo belingi ngolelo comme la mort de Jésus akufa kana Yesu longo na ko ebisa yo histoire le baponanga j'étais le seul après continuer Fernando na mboka ou à tel la musulman 2 ans 3 mois na kata ba chaîne CCTV Canal King na ba chaîne mosusu na yo les seuls na to na biso les seuls pourquoi nous sommes na personne na voir acheter nous sommes na personne là ko sembola nzela ata assemble nzela bon monsieur bakoya babon s'appelle nzela mais nous sommes na personne là il faut nous décourager de tous les antichrists et les faux prophètes il faut nous décourager parce que la maman mboka za na pasi pourquoi vous ça la marier le moko na be ko tala ba conseiller ba nani ko kende ko misambongo wana on a ebisi yo on a kala mingi te celui ba kulisa mari bisambo awa
okomona ba publicité na télévision to sanga na sa de veme ou bien na sa de martyr kala soki lima biso ya to devancer mayele la ba c'est bango okomona yango pe kala mingi te na kasi na chef mari bazali ba kuninga no te e ko makati yango parce que baza zoli biloko na bisa yo biloko ya mbona so le préparer nini mbango biloko ya mbona bazolia ba préparer nini mbango kaka na sudi toli akotika litoli no mila litoli ba lia te balera ngila litoli moko te parce que biloko tolembi yango ba politicien ba yepa na biso to ne pas na bango te il moni valeur ya basala na mbesi parce que nous sommes devenus les mendiants na ba bilo ya politicien bozo kotaka botunaka ba professeur kuta bozo la nzambe ya pesa yo tuninga na la semana personne on t'a pas ngana azate nazo défendre cause juste cause moko juste oza valable pe mboka bandaka la oyo batoboni yango basali na nzambe ba changer soki ba changer te si fort ya moyo tozo le mani nzambo lobi tozo le la bango. Merci. Je pense que toujours qu'on est tout justement tout atterrir na émission n'abso mais na minina tout na papa John Gefa ba Rolanda yo ba to renaissance à Brazza ndingo lobi wana ba to renaissance ya Brazza lobaki ah ouais Kinshasa voilà utengi wana ba papa nani kuna ba mbongo na maboko to na bien mama voilà il faut la vérité. Donc papa Ngefa lobiki avec mukuna bimisa mbongo ya sana avec mukuna beni laisse évidemment puis celui qui a fait le kiri na to ça la venise bimisa mbongo to ba kezo bimisa mbongo ba bimisa mbongo suni eza mayele na bango ça déjà ba to ba na renaissance yango ba penser ba komi na boxe ba komi na sport tika nzelo nzamba premier salon yango ba penser ba komi na boxe ba komi na business ba komi na mboko zali organisé. Parce qu'un politicien, à cause de la commerçante, à cause de la business, il y a beaucoup organisé. Pourquoi l'État va pasteur, aux berger, tikala, na musala, na yon, zambia, ko bénir yo. Bon, ceux qui se connaissent, ils vont habiter. Poto moi bakanga mi muna kwa misu bayaka bazo bisa bampesi bazo bisa banyoka sangana apina babango epo zala na kati kiri wana mais to mona koma na mama boye izo le kalisute to tuna ba kufi bazali to basali nini njoka bazala bango viva mais muna kona bango kebo e koma longa ki makambu ya ko dévoiler e koma ki makambu ke oyo abimisa banyoka soka bengi apese moi ça akanyi muna santé ba 10 000 15 000 dollars yo pozala na kati kuna to na kati na lianga leo biloko ndo na bengana kiyondela bamoni ke komi kopesa mbongo bele babengana kiyo prophète biso toyebi masolo te mais rona kobengana ngai babi yo so bengi pena prophète ayamba so bengi prophète ayamba na benga sio so na mutu nanga pona na masasi na maboko so ba mbona baki kaka kama zobe na kitade na vile ma mitraillette ndio babizi mitraillette spirituelle na so na pour la bangote ouais il faut ba internet c'est télévision du monde entier ezali national tel localité attention je suis dans le courage de Saint-Esprit avant de dénoncer bango abengo kana minute ba che jib ba che mbongo ya mwa bien wana to ba nzambe te ba nzambe na ta vérité jip mbongo tala caméra to ba nzambe okomoka caméra Sony otana se tala awa yeyo tala pe caméra obini jip mbongo mwalo pangwa bien obalongolo kuna na ngiri place vanda kuna na sekuna ça le vote mama yes abota ma place ni da boto ni fata mboka ele sike zangatina jipo mbongo kuba kana monoko mbongo baina ngo mais il faut ta caméra te namuno ta kana se mbongo ngo uti wapi kasi yo lobiki babi misa mbongo bango bazwa ki babi moto robi babengo na mayele sike wala kasi babengo na mayele yo kasi ndio babole si bakude fo dinga ngate ne ke sala magate esala maka na kozwa mbongo na jip na le pango mais na ko dénoncer bango kaka mais na besi ko caméra te na kozwa jip na le pango na mbongo mais na ko dénoncer bango kaka ni poza mbongo mboka na yo to za mbongo ya mboka na ngai ya mabele na ngai na zalo ko la ngai ozo ba passe ya mboka na ye akozwa yango pe na kosasa na bato mais mbongo na bango bazwa kana tuna ke ndeko wapi na basi ekendeke wapi na intercontinental ekendeke wapi na Chéri Bijou ekendeke wapi ya lolo ngai wapenda milangi na sika ekendeke te omona gizi baye balati le son épeiné ma seke na mitu na bango oyo moko oyo nani maseke batu wana kwa nini yo bango si personne bazala kokumba ya mboko na maboko na bango nzambe akotika bango te je dis encore je répète nzambe apesi toi condition na mboka na biso yali
salisana ya misato na bagene priere mpona tolibere mboka oyo na maboko ya leta moyini oyo akotrahi mboka eza bapoliticien eza bahomme de dieu. Romains 6:23, le salaire du péché c'est la mort. Nzambe akotika bato lisusu te soki mpe nga nzambe alinga fongola génération na ye mosusu asika aévacue ba génération nzambe esa évacue esa rejete bango na bapato ese bana mosusu est-ce que oyo bazokoye lisusu génération mosusu asika merci ozokoye génération mosusu asika moïse mbie ozokoye te nana kongana moïse mbie sikoyo na lupeni na pesi yo génération epuis moïse mbie abi semble musicien lelo oyo génération asika abimisi bango apekote na génération mosusu asika sika tene donc la vérité c'est nous parce que nzambe abwaki bango azopona ba génération mosusu asikana basali na nzambe o bakotela osoki kokende te bapiki kaka na génération azobinda oyebiti na bapeki na génération okende te soki na merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était le prophète John Gefa. Nous sommes arrivés à la fin. Ma femme Loban Awana et Bakamote. Dans qui on peut faire un plateau. Ce qu'on lingue pour répondre. Balobi bali bozwaki. On a la activité. Balobi des 30. Balobi que ceux qui te montrent dans les 30 ça pour nous c'est que tu confirmes ma prophète John Gefa. Alobi pour awa tozo kaloyenga makamali zolo babate. Mais prophète John Gefa déjà qui est yamo. Donc ceux qui les 30 autres monde à stade ma musami. Bana poto bana kin nini ya kwese salbelo te mais mboka eza mboka nanga naza congolaise da fula ni mboka nanga po bibi linga mboka na yo ba pasteur bo linga mboka ngala na confirmer te mais ceux qui les 30 makambo salami a prophète ngi fato ya boli susu merci lilobana suka boy on a zolo besoin sûr et certain ba réunion de Jésus au Salem totika ba politicien ba sala musala bango même ba sali musala na bango ba ko jouer Esaïe 45 verset 7. Je donne la lumière, je donne la ténèbre. Je donne la prospérité, je donne la diversité. C'est moi l'éternel. Dans ma personne qui. On va donner un dialogue. Et c'est comme ma capote aux bandawan. À partir du dialogue, dans ma télévision, on va confondre beaucoup. On va passer à un exil. Dans aucun exil. On va passer par un exil. Il va y avoir souka. Nous avons un message de fort et zabo. Tous à la bomoko. Tous à la bolingo. Na bosalisani. Tous bunda na ba prière. Tozana makasi te na minduki pa okanga na mboka te minduki na biso zali kaka prière Jéricho ekweyaki na prière nde nzambe akosunga mboka te akodélivre biso soki moto oyo ezala mosali na nzambe ezala politicien oyo akomeka atia aboya zali apesa exemple maluma asuka boni abe maluma. Merci beaucoup. Moi, je vais vous baptiser maintenant sur le 30. Sur les 30, je suis le prophète John Gefa Lobi. Total il a bien trahi Congo. En fait, John Gefa l'a dit déjà, il a tous envoyé l'histoire à l'image à nous au Congo. Ma vie, nous avons pour la génération ici. C'est ok, quel est la langue? Bah, le but est qu'il voit. Mais dans le but, tous c'est à les 34 moi je vous aime beaucoup. En Espagne, Canada, France, Suisse, États-Unis, partout où vous allez, je vous aime beaucoup. Mais Bolingo Nangana, en France, il y a beau que ça t'aime pour y avoir raté. Bolingo Nangana, en France. Ils ont matin. Ils ont matin. Il faut comme un overdose. Je vous aime beaucoup. Ciao. aza mwana moto te po akosa ngai abongwani mpe te po awangana nzambe ya le nazarien David Nazamba